Juvenal Kibala, oyo eza ba moment te ke yo okoki kobanda kobina boye. Pamela Shekola aza na pasi, oza na moment oyo o appuyer ye hein? Apesa yo pe bilengi awa na poto awa, soki akomaki na posa ya kokabwana penza na ya koko yo mpe oza na kati ozwa mwa bilengi mpo ozala na une equipe nationale luka moyen o appuyer ye ozala nsima na ye na bamoma oyo bosana makambo bozala nango na sese hein? Wana eza makambo ya basentiment oyo bovivraki. Juvenal Kibala sunga Pamela ah yo kuna kaka ozokata danse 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 eza mabe te okokata danse mais na equipe nationale batiaki yo president na la baronne ozalaki na consideration na basere na yo hein JV ah basuka mpe wana te Jael apesa yo bilengi na Congo na poto bamela bakisilo bilengi lelo oyo bango mibale mpe baza na besoin na yo JV tonton JV olobi nini mbote ba papa ba mama bandeko mbote ba rando na ba randonnette mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeunes garçons na ba jeunes filles. Mbote bana mike na ba bebe. Mbote ba Sainte Anuarite, Sainte Therèse, Sainte Ingrid Kabongo. Ba ndeko Juvenal Kibala makambo oyo nalobaka eza lokuta te. Abima na Jael, abima na Pamela. Eza te bamonaki ye Bogar, mais Juvenal Kibala azala na bango, akanga bango na nzoto, avanda na bango, alia na bango. Alors, Juvenal Kibala kozala ya trop na Jael trop na equipe nationale alors na equipe nationale mutu alela nzoto apesaka yango sans que asenga eloko soki oza na condition oyo ayebi ke okopesa ye mpenza plaisir alors Jael Show lokuta mabe te na Congo banda ayaki akotaki na equipe nationale ti azonga moto apesa ye elengi lokola Juvenal aza te moto mpe apesa ye etolomo ya mesure ekoka ekangi mpenza matoi ebimisi ye lilemu ezala kaka Juvenal. Juvenal mpe azwa elengi. Mwasi ya kitoko auti Afrique du Sud abima na ye ezali Jael. Mpo Juvenal Kibala na Congo bomonaki ye na copine moko te. Eza te ke azala na copine te, aza na ye. Na Congo oui azalaki na ye. Makobanda wapi mpo alakisa biso ye? Mpo azoka soni. Nga papa robo nakoyokela copine na nga soyi te, soni te. Meme atekaka ndunda na mutu. Mais Juvenal Kibala ayokela soni wana ya makambo na ye. Juvenal Kibala na poto akangami na Pamela Shekola makasi. Akangama na Pamela Shekola ntango kaka akomaki. Pamela Shekola moto aluka Juvenal. Mpo Pamela Shekola bandeko lelo boyebi oyo azali. Ntango wana boyebaki te oyo azali. Donc Pamela Shekola banda kin abanda kolalela Juvenal Kibala ndoto no coussin. Bandeko, na equipe nationale tozalaki na mibali mwa ebele mais oyo bayebani makasi oyo bazala kozala tout le temps na ba filles eza Leketchou, ezali Juvenal Kibala. Alors na ba video kaka oyo basalaka ya ba tele realite ya piscine tomona deja Leketchou nzoto ne ya mibali edesina na coupe, tomona pe tango evimba. Tomona Juvenal Kibala na piscine baza kosukula na anniversaire na anniversaire ya Jael Show etelemaki te mais tomonaki etolomo ndenge elingamaki na kati ya maillot de bain sans que etelema tomonaki oyoyo nzombo ezali awa. Alors soki biso tomona yango na image, Jael Show amonaki banda Juvenal Kibala adinda na piscine ti ntango abimaki, mpe bato tu bazalaki wana bamonaki yango, batiaki yango ka mpe balobelaki yango. Ntango mpe bazongaki na bandako balobelaki yango, eza normal. Eza neti mibali soki bamoni mwasi ndenge Jael abinaki na anniversaire ya Leketchou, ndenge aningiselaki biso nsima na ye, nakanisa bomona yango ntango Leketchou azosala pa ya Noli Tambo. Video wana ebeta ba vieux ebele mpo mibali baza korepeta yango, batalaka Jael ndenge azalaki koningisa nsima mpe alataki transparent. Alors ndenge moko mpe na mibali, Leketchou asala tele realite na kati ya ndako oyo tomona edesina bazala na Wadol na ndako ya Leketchou. Esala impact makasi te mpo bazalaki bato moke. Mwasi azalaki kaka Jael na Wadol. Mais oyo ya Juvenal Kibala batu bazalaki ebele equipe nationale olongoli equipe nationale ba chroniqueur ba chroniqueuse ebele parce que motu ya equipe nationale ntango asali anniversaire en tout cas motu to awelelaka azala wana kaka donc Juvenal Kibala bamona ye alors Pamela Shekola alala coussin banda kala Juvenal ntango ayaki, Pamela akenda koyamba ye. Bakutana. Ntango la baronne aye, Juvenal na Pamela bakutanaka ya trop. Yango bomonaki Juvenal azalaki na facilite ya koya na Pamela mpe azalaki na mwa difficulté ya koya na Afi Laura. Esengelaki asenga permission na papa Duki Kapaya po Juvenal po aleka na Filora esengaki abanda solola mingi na papa Duki Kapaya. Alors papa Duki atalaki Juvenal apesaki confiance bakende kokutana na Karine ntango ayaki azalaki epai ya Miriam. Mais sikoyo Pamela akutanaka na Juvenal bazala na ye pe boyebi lelo oyo Pamela azali ata bino moko ata nalobi te ata nalobi nalongola makanisi po ntango mosusu bokomona eza makanisi ya mabe bokoloba papa robo soki mwasi aza kaka na mobali elakisi bakomi mwasi na mobali no nalobi bongo te boyebi oyo Pamela azali azali boyebi azali ya kofinga te injure pe te azali mpenza nefo pe mito alors ntango akutani na Juvenal oyo ya suka na piscine desina sans que etelema ezoluka place ya kobombama alors sikoyo ayaka kotala ye bamesana ye mpe alukaka ye mpo Pamela na Juvenal nombre bakutana na poto na babisika bazala. Soki ba filmele bino, bino moko boloba e e soki Pamela azwaka zemi, mbela azwa zemi. Lelo oyo Pamela aza na makambo, Juvenal azokotela ye te, azopesa ye meme pas moral, amatisa ye moral. Pourquoi? Parce que Pamela azwi likambo na oyo etali kaka eloko oyo alingaka, oyo toyebeli ye lelo. Sikoyo Juvenal mpe aza parmi bato oyo basangisa mpe nzoto na Pamela. Mpe Juvenal Kibala apesa mpe Pamela bilengi ebele, azwa mpe ebele. Akokoleka na ye meme Botamba na nombre ya kopesa bilengi. Aleki ne mpe Gianni ndeko ya Botamba na nombre de voix basangisa na Pamela. Alors pourquoi Juvenal azo aider ye te? Ye mpe aza na posa Juvenal aloba te parce que Juvenal azomona ndenge akobanda te mpo aide ye, azomona likambo akoloba te mpo asunga ye, mpo soki abandi kaka boye Pamela akokoloba na ye oyo deja baswanela bango mibale na likambo kaka ya kosangisa nzoto. Mpo Pamela soki alobi abimisa relation ya ye na Juvenal, moto ekopelawa, Juvenal akoriske meme azwa problème na bolingo na ye. Pamela ye sasambwe na ye aza nango kutu na ntina te abomba to abomba te, soki kaka koloba yango te mpo apart bilenge oyo apesa ye bazalaki bandeko na equipe nationale ou bien ye moko ayebi ntina. Mais bon, Juvenal Kibala na equipe nationale en tout cas azwa makambo oyo fo akumisaka Nkolo, akumisaka Claudie Dasuka mpe akumisaka leader la baronne. Ye nde cle ya biloko oyo tout Juvenal azui banda ayaki na equipe nationale a goute basangisi nzoto basepeli na Jael show azalaka pe show na kati na mikili pe na malili oyo ntango akomaki bien sur basi ebele babanda kolanda Juvenal wana Nakosi te, bino pe boyebi yango. Basi baza kolande kaka na France te, ti biso en Autriche baza kosambela kaka bakoma basi ya Juvenal Kibala abala bango. Donc azangaki na ye te. Donc Juvenal na Pamela, Pamela nde moto fo asepela makasi. Juvenal apesaki ye eloko ayaki nango posa mpe apesaki ye kitoko. Mais Jael Show azwaki eloko alingaki mpe apesaki Juvenal Kibala oyo azela te. Juvenal Kibala en tout cas nayebi te soki banda abotama ti akomaki bongo, mais eloko nayebi oyo nazo imaginer na Afrique nkolo oyo ale ya danze ya niveau na facilite nyonso sans abimisa mbongo akotisa mpe mbongo eza kaka gel show jive jive mais jive komona nwango somo te Eza kaka makambo elekaki, ozwaki kaka oyo ezwilaki yo. Ozalaki na bon endroit na maboko ya la baronne na moment moko kitoko. Bapesi yo grade ya president ya equipe nationale. Batiki yo obetaka bango ba mbata, osimbaka bango, okangamaka bango, oyokaka moto. Jael Isho asuki wana te. Apesi yo oyo aningisaki. Kanisa yo moko tango omona ya chouchou na mabe chouchou na soki mabe danseuse ya wera tango aza koningisa esala yo nini ba cri nini oza kobeta bana fuanerer uh, kia sumbaresa. Sumbalesa eh, eh, Sumbalesa. Bongo ntango sikoyo Jael, Jael, Jael show, Jael show, Jael show, ezonga zonga nsima, ezonga zonga nsima, ezonga zonga nsima, ezonga zonga nsima. Ezonga zonga sima masoko ezonga zonga sima ezonga zonga sima tango apesi yango alors j'y vais tonton j'y vais en tout cas na moment wana naza komona nazala na place na yo ata mpo na quelques semaines Jael show, Jael show, ezonga zonga sima. Ezonga zonga sima. Ezonga zonga sima. Ezonga zonga sima. Ezonga zonga sima masoko, ezonga zonga sima. Ezonga zonga sima. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya elengi ya komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda elengi ya combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya elengi ya combat congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya elengi ya combat. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné, ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV, vraiment ngambo naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger, donc tobakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama, eh Nzambe na ngai, babosi bazali, eh babosi bazali, eh JP Kiama, le boss de boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama, wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné, ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV, vraiment ngambo naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger, donc tobakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama, eh Nzambe na ngai, babosi bazali, eh babosi bazali, eh JP Kiama, le boss de boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama, wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss.